Azoboya ngiringiri, eza neti kodénigrer bino, azokitisa bino, donc azodénigrer ngiringiri. Mpo na ntango oboyi neti nga so naboyi Bandale, eza neti namoni Bandale ya mabe. Soki awangani mabele na oregretter, bavie ma Lwambo Makiadi babima na kati ya mabele ya Ngiringoto. Ah bon? Bongo ya kodégager mabele, ozanga mboka, baboyaka mboka, baboyaka mboka. Makambo ekomi mpasi. Donc seke yo oyebi ye bien. Wana mwana, mwana, mwana wana, mwana tozalaka na lokumu na ye, tokumisa ye mpona abwakaka mabele oyo aye te. Soki otali sortie ya Bill Clinton, mouvement na ye vana tya makolo na nzela, premier concert abeta na kati ya mabele, premier concert ya Na clinique Misunga nyonso ezali bachambre oyo wapi na kati na yango ezali na balit médical. Donc awa soki olali mokongo pasi, mbetu yango moko ezali yo massage mpe omibikeli déjà avant ke munganga asimba yo. Inutile ya koya na garde malade. Awa bango moko bapesaka biloko ya kolia na bamalade na bango kolandisama ndenge munganga akosenga bapesa na malade. Mais Aïda, malade wana abimi kaka te. Bongo docteur akobima ndenge nini? Ata yo moko mpenza. Eh, awa na hôpital na biso, kolia ofele, kolala ofele. Eza mpona kolia te. Non seulement bozosoigne bien, bilenge eza na chambre wana, bino boyebi te, mbeto ezosala mouvement oyo malade alingi, wifi na kati ya chambre, frigo na kati ya chambre. Eza komituna: naza na mbeto hôpital to naza na kati ya grand hôtel? Nga nazongi. Tala, soki oza na Europe, Amérique, Asie, Océanie, même na Afrique, okoki kofutela ndeko na yo mbongo na Mutuelle Misunga na libanda ya République démocratique du Congo, mpe ndeko na yo azwi soin de santé na ye kitoko. Bachambre ya clinique Misunga eza climatisé na kati, frigo na pointe, wifi mpe donc malade ozali mobimba na connexion internet gratuit. Misunga, ta santé, c'est ta vie. Na clinique Misunga oyo ya mama Grace Mandela la pétrolière, est-ce tembe ezali? Ezali te. Soki akoboya mabele na kokamwa, azobanga Bandali. Bandali babanga yango mpo na nini? Mpo na ndako étage wana, yango ekotie complexe. Kofinga mpe komi na biso te, eza Paris. Te, ngiringi mpe eza anvex. Soki akomobanga Bandali, adégage me ngiringiri na kokamwa. Ntango Bill Clinton abelaka toujours mabele mame, mabele mame. Ingratitude esalamaka, ebandi na bango te. Baya musicien ebele, chaîne esala général Defao vie nanga sikoyo ali balosako no yango wana, toujours mabele yango towelaka. Vie awuti Kenya, aye base eza kaka na Ngiringiri. Basala minene lokola bagene gene, mabele no eza kaka Ngiringiri. Bongo ye todégage ye tant sous complexe ya Bandala. Leo ndeko ya Congo, tala agence ya sur mpe ya rapide mpo na transfert ya mbongo mpe ya bakoli na balettre na même jour. Yango oyo agence PTAM Ltd oyo ekumbamaka na mwana mboka évêque Patrick Tomosi Agasila, afandisa idéologie na ndenge ya kosakana te. Awa soki oye, okokuta baservice ekuba. Kote ya transfert, oza mobimba, okozwa baservice lokola transfert ya mbongo, otindi mbongo lelo, ozwi sikoyo mbala moko mbala moko. Kote ya bakoli, petit colis, grand colis to lettre, oza mobimba, ekokoma mbala moko na même jour. Awa mpe bazali na expédition mpe fret maritime, okoki mpe kotinda motuka na yo to conteneur. Yeba ke awa sécurité mpe assurance ezali na nyonso. Soki olingi ozwa bango na baadresse na bango ya Londres, yango oyo, to mpe okoki kobenga bango na banimero ya telefone oyo: plus 44 20 85 94 17 50, to mpe na plus 44 740 40 65 940. Awa pe na Kinshasa to na rdc, bafandisa mobange na bureau oyo ezwami na avenue Shaumba numero 334, quartier Haut Commandement, commune ya Gombe, reference avenue de la Science. To pe okoki kobenga bango na numero oyo, plus 243 89 40 35 909. Bureau na bango efongwamaka tous les jours du lundi au vendredi à partir ya 9h ngingo ti 17h. Awa na agence PTAM LTD bafandisi service d'excellence pe service ya ba clients exceptionnel. Papa, bakosa yo te, yaka kaka awa na agence PTAM LTD, baza na mofoko ya masolo tout. Dites amen. C'est naturel au soin. Papson Makungi, omoni Ken Mpiana aye yo olingi oya te. Tumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Gideline Mokonzi. Ouais, ouais. Ah, ouais, ouais. This is London. This is London City. Hey, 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 hey! Bandeko babolingo, chez Djonga de ezongeli masolo e. Chez Djonga de, chaque week-end boza mobimba bokosepela ndenge masolo ezalaka. Po awa chez Djonga de, masolo tout ezongi avec impact na idéologie. Ngulu nde ngulu, ntaba nde taba, soso nde soso ya kotumba awa specialite bino moko boyebi, boza kolia boza koyoka mindule ya kitoko pe elengi po bino moko boyebi que awa chez Djonga 2 esika ambiance nde elalaka na ndenge ya kosakana te po mokolo ya vendredi 26 juin 2020 Kote ya musique bokozua Suzuki Luzubu 4x4 ye moto akosepelisa bino, boza kolia, boza komele pe boza koyoka mindule ya kitoko. Ebongo samedi 27 juin 2020 bokozua CNN Alligator akopalola wana avec impact toujours na ideologie. Pe dimanche sombele suka bisanga le 28 juin 2020 Emelia alias de Mingongo akolambela bino mongongo, bokosepela makasi. Boza kolia ngulu ya kotumba, soso ya kotumba, ntaba ya kotumba avec impact na ideologie, oza koyoka miziki ya kitoko pe o se detendre elengi. Adresse eza kaka se moko, chez Djonga de ezwami na 36 rue Marcel Dassault, Bondy, 93140 oza mobimba chez Djonga de yango nde moboko ya ambiance. C'est naturel au soin. Garde bande na yo. Chers amis internautes, nous voilà encore euh, sur euh, YouTube. Hein? Chers amis abonnés de Fimbu na Fimbu, balobi Fimbu na Fimbu nde makambu, hein? ya bino mowumbu yeyo eh, manike de john balobi eh, babi majigan kote oyo eh, général kote oyo bandal na katikati babi couronne eh, nde toza awa tobi tosisa polémique toye kosisa polémique mpo toye mpenza kozwa ancien ya ngiringiri ancien ya ngiringiri aza pembeni na nga lelo akoexplike biso makambo nyonso ndenge eza koleka lelo toye mpo toloba baverité mpo boyebi ya bino manike de john apesa alobelaka bino baverité Avant de commencer, je vais saluer mon vieux Djonga. Donc, babi chez Djonga, kolia, komela. Oh, lokese, makayabu, oh, mbinzo, oh, koba, chez Djonga. Donc, komela, kala te musique ezobanda chez Djonga. Donc, bozala wana, kala te tozala na Paris wana. Eh, tozala chez Djonga na, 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 na Paris wana, tokozala wana vraiment chez Djonga. Tokolia tokomela sans oublier Goretti Luvuezo mami eh, babi Ida Ediba la mère du Nord E19 babi E19 Ida Ediba balobi ntango tovandi pembeni totali koto totali tomoni Mike Biaya champagne babi mobali afandi vraiment babi champagne ya 3 litres. Babi champagne te ke oyo ya 5 millilitre te, ya 3 litres. Eh, evandi mpena Mike Biai. Babi Lidi Fatu motema ya Drigo na Luanda. Wana tobeti susu 244. Sans plus tarder, na yamba invité na ngai ye mwa se présenter, aopesa bino nyonso. Non, aza pembeni na nga Alain de BCBG fungola nteke. Eh, topanza teke. Bonjour René. Bonjour Manique de John, naza surpris na moni okoteli ngai na ba heure na kati ya mabele. Sans kobenga kaka bu okwei. Te René Mundele ndenge eza awa nde bomoni boye René Mundele bana ngiringiri bino nyonso nde bomoni René Mundele botelemi na bandako biyeyo yeyo ata bomona René Mundele bomona grâce à ye Sénéchal hein toye toye po to découvrir vérité toye ka po toyeba René Mundele ti omoni nga na ye awa likambo eza awa eza likambo mabele nga naza mwana bandal nga nayebi yo na ngiringiri mwana ngiringiri ya tongo. Question na ngai ya liboso eza boni ngiringiri? Ngiringiri eza kaka debout ndenge ezalaka ngiringiri ne tombera jamais. Mabele ya bakoko ndenge Bill Clinton alobaka toujours mabele mame. Donc chanteur ya ngiringiri ezaka Bill Clinton, artiste ya ngiringiri ezaka Bill Clinton. Mais Bill Clinton nde azali mwana mabele. Toza na musicien na biso mosusu oyebi Sheta mwana ngiringiri te. Jésus de Niasa mwana ngiringiri te. Mwana ngiringiri te, ye mwana ngiringiri te. Ye awuti osala émission bana poto boyebi asala émission abi a mwana ngiringiri te, aza mwana ya bandal, atanga na ango ango, ye aza na ye mwana ya bandal. Oyo aza mwana ya mabele ya ngiringiri ya tongo. Siko alobi keno baza na ba musicien mibale, Spawn Bill Clinton na Jésus de Niance. Ye awangani bino bana ngiringiri abi aza mwana ngiringiri te. Yo zo ndima ye ndeni. Soki awangani mabele na oregrete. Ba vieux ma Luambo Makiadi babima na kati ya mabele ya ngiringoto. Ah bon? Bongo ya ko dégager mabele, ozanga mboka, baboyaka mboka. Baboyaka mboka. Makambo ekomi pasi. Non, c'est que yo yebi bien. Wana mwana, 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 wana mwana. Mwana. Okodetaye biso bandaki kovanda wapi, bandaki koza po ye abi avanda na bandal na balub na nini na palabala kuna akolela kuna tanga na ango ango. Wana mwana abokami na maboko na biso, aza mwana na biso. Soki aboya mabele na kokamwa, azobanga bandal. Bandali babanga yango mpo na nini? Mpo na ndako etage wana yango ekoki complexe. Hein? Kofinga mpe komina biso te, eza Paris. Te, ngiringi mpe eza mvex. Soki akomobanga bandali, a dégager me ngiringi na kokamwa. Ntango Bill Clinton abelaka toujours mabele mame, mabele mame. Non, Bill Clinton asondima ngiringiri, Jésus de Nias aboyi ngiringiri, mais mwana ya ngiringiri abike non, aza mwana ya bandal te, aza mwana ya ngiringiri. Epa na mwana ngiringiri ezalaki wa? Bana bona ngiringiri avandi na Niangara. Avandi na Niangara so 24 apasa na église awa na Mokoto. Awa na Mokoto, awa. Mokoto. Père ya molimo na ye, c'est mon grand frère, akadraki ye. Aza mwana oyo ya biso. Donc nde bozomona René Mundele, moso botali clip ya nini ya nzembo oyo ya Jésus de Nias oyo ya nini match kwata. Métier bomonaka wana petit frère na ye René Mundele. Petit frère na ye yo grand frère na ye. Donc aza mwana oyo akoli epai na comportement na ye ezalaka nde bosala ye mabe mona ngiringi yango aboyaka bino to comment koboya mabele na ye ka boseke bodégage ye. Bon, babwakaka motu te, monde ingratitude esalamaka ebandi na bango te, baya musicien ebele, chaîne esala général Defao vie na ngai sikoyo ali balosako no yango wana toujours mabele yango towelaka vie awuti Kenya aye base ezaka na ngiringiri basala minene kwa ba jene jene mabele ezaka na ngiringiri bongo ye to dégager ye tant sous complexe ya bandala mpo na ngai bandala na mona c'est rien. Toza na ba parcelle mosusu eza na ba bandali na fréquentaka bandali ba mosusu babengaka nga mona bandali mais naza mona ngiringiri. Soki owanga na village no kotelengana akotelengana. Bon, na bandali mpe toboyi na biso tolingi te, toboyi tobimuna moto azala pa na bango. Sikoyo ye azoboya ndako na bango, azolinga kaka ba voisin. Ah, je vois, je vois. Auta somba parcelle na bandala. Ah bon? Akomi papa Lupangu. A gagné identité kuna. Te a gagné identité bandal il faut banda na ndako pa koko na mnaza na ndako. A gagné identité. Mais ntango yo aboyi village natal, village natal, bamasa baza ebele, bayebi peti na biso wana, bayebi. René Mundele, toyebi yo ofréquenta baartiste ebele, ozala wana. Donc oza mpena oyo mpena garçon ya donc garçon ya moto, donc babengi aza mpena feman, hein, après na feman. Tant tomona, eh, tozotala wana, tozomona Chimène Lopez Kardashian de Bruxelles, Chloé Kardashian de Bruxelles, mama Antona, restaurant de pêche et agence Ntela. Sikoyo lere ofréquenta bamusicien, musicien nini ofréquenta mingi? Na fréquenta mingi Général Defao. Non, Général Defao ba vie na yo? Wana ma vie na nga kati, vie na nga kati ya kati, vie ya kati. Ofréquenta Bill Clinton te? Bill Clinton baya bapeti na biso, respect mingi esika ali patron Bill, mwana akoli mpe na biso na mokoto awa. Mais tozalaka na lokumu na ye, tokumisa ye mpona abwakaka mabele oyo aye te. Soki otali sortie ya Bill Clinton, mouvement na ye vana tya makolo na nzela, premier concert abeta na kati ya mabele, premier concert ya Bill. Ezosala bino ndeni nde Jésus de Nuance azoboya Ngiringiri? Eza neti kodénigrer bino, azokitisa bino, donc azodénigrer Ngiringiri. Mpona ntango oboyi neti nga so naboyi Bandale, eza neti namoni Bandale ya mabe. Ezosala bana Ngiringiri nde na bana Ngiringiri oyo baa na poto baotia bacommentaire: lukela biso mwana Ngiri, aza mwana Ngiringi. Bon, ye sikoyo bozowele, ezosala esali yo ndeni ndenge oyoki asali pa video abi ye azani mwana ya Bandale? Mais esali mwa mpasi owanga na mabele okoya Ngiringiri. Bana ne aboti bango na Ngiringiri, bamapasa so batala d'attestation de naissance, bavérifier, omona. Babotama awa na Ngiringiri. Aboti bana na kati ya Ngiringiri. Ngiringiri eza mabele na ye. Soki aboyi Ngiringiri, bon, bino boyambe na Bandala, boyambe na Bandala. Tokoyambe na Bandala te. Na motu fa aza na mabele oyo ya kolela, na motu fa aza na identité na ye. Voilà. Mokili eyebi parcours ya moko na moko, mokili eyebi baparcours ya moko na moko. Drigo na Lwanda ayebi Ferre Gola, ayebi aza mwana abokami na mabele na biso. Bavie Lwambo baleki awa, bavie Ndombe bavandi na mabele oyo, babi Ndombe mpe aleki na mabele oyo. Kaluji mwana mabele nini? Twanda olobaka bamusicien yango, mokili eyebi ti Janta abimela wapi. Donc ngenge ebimisi baartiste ebele, eh? Toza ebele, mokili eyebi. Mwana kisazo afungwama motu, ayebi makambo yango ke mabele oyo ebimisaka bamusicien, baza kobima kaka. Bon, le... Nga natuna ya René, na Banda na Ngiringiri tozoyeba te si commune nini etongama avant. Bon, natunaka bamikolo oyo bazala na baécran, batuna bamikolo. Natunaka oncle ya biso, alobi Ngiringi moto etongamaka liboso. Ah, Ngingi ezalaka zamba tanto ezalaka. Babenga yango mboka sika. Mais baoncle ntango bakomaka, babi bazokende otala nde baotonga Bandali. Bandali ezalaki na programme ya construction pa babelge, ezwaka chance ya kotongama. Mais Ngingi déjà bahabitant esi bakotaka. Oncle alobaki bakotaka na 45, 1945. Tosala distinction yango nde tozala na bamasa Bandal. Baprêtre nini oyo oyebi, baparisien mpenza bayebana, oyo mpenza basala fierté ya Ngiringi? Okotangela biso ata 2, ata moko, ata 3. Ah, tomona le monument na biso, vieux Ege Toyeya, Ege Toyeye, Mark Manager. No bana Ngiringi ba, ba Mag Manager na Ege Toye, bana Ngiringi. Eh, baza ebele, baza ebele. Mosusu mwa tolobeya te. Tala kaka oyo eza écran nando popula nkombo ta mosusu mpe ta mosusu. Tala, toza na mikolo oyo bayebi bapoto, et puis bango bakendaka bapoto, babénéficiaka na makambo yango. Bamasi oyo baza na Paris. Belgique bayebi ngai René Mundele, bayebi histoire ya mabele, bayebi musicien moko na moko. So lelo moto akomi otengama aluka village na ye bon monde eza na ingratitude ah. Ingratitude tobokoli bango combien na bingi star bakoma koleka biso na ba 24 totemi mpe ozela car boyoka oh, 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 nani oyo ngomba embwa eh, eh, eh. Aleki me abosani ke totyaka ye mbati yo moko otikali na gondo na concert mpo abima estemai ntango abima lelo na écran babosana biso apesa biso mokongo kaka moto areconnaîtraka biso ye moko eza mpe na biso jeune echala alobaka tolemba te tolemba te nde tobotamaka basoda toyaka basoda tozaka basoda yango petit Bill Clinton defandaka kaka mabele ndenge odefandaka defandaka kaka mabele papa forme na mikili mwana ngiringiri bana Londres boyebi papa forme defandaka mikili Gomeri Kashama bana ngiringiri ya solo oyo baza na kati ya Belgique distriction oyo bamisusu bakamula bango matoi basala rumeur na makambo na mosusu mama ngiringi batika yango evanda. Mais René Munde somo makambo ya ngiringi ebimi parce que mwana ya mabele ya ngiringiri awangani ngiringiri etie pitopale na kati ya YouTube etie pitopale na monde entier yango omoni nga nabengi yo te eloko te parce que so nabengi yo na ba peut-être oza préparé donc yango nabengi yo te nakweli yo mba mpo mwana ngiringiri nga nayebi ya ntongo ezali yo na tete ya René naki otuna nao ya René qu'est-ce qui se passe est-ce que aza mwana ya bandal biso toyebaka te mais oconfirme biso sikoyo bango normalement soki oyebi bato il faut yeba nombre babotama ndenge ezalaka babotama combien baviva ndenge nini voilà. Bon wana ezali cuisine interne bazali famille de 5 enfants ah. Na akola na avenue nini? Akoli na Nyangara aza cadre awa na Mokoto epa père Eric. Pa père Eric azali mwana oyo ya biso lelo. Abandaki kosala nini na église? Abandaki kobeta guitare. Batteur, azalaki batteur. Azalaki mwana oyo balakisaka deja mosapi na makambo ya musique. Balakisaka ye mosapi deja soki de église ah mwana ya moke ah mwana ya moke ndenge mpe Nzambe afungoli ye mais lelo awanga ye ne bato ingratitude ya modèle eza bien te. Ah, toyokaka bango te oyo azalaki na kwana ah, bon akokota ata biso biso ata bambote azalaki boye ah, baza na bandeko na ye ata moko ayaka bosololaka na ye. Bon Orly auta uta poto ayaki Orly ayaki akomaki na palin tovanda tosololaki oyo asengaki mwa chaussette apesaki oyo asengaki mwa parfum apesaki na ndenge mpe azongaki Thierry mwa batelefone basololaka na bato mosusu na kati ya famille baza bapeti oyo ya biso mais kowangana mabele atika so lelo bakomi bamusicien bayebaka source source staff London bayebaka source ndenge ebimisi bango lelo. Orchestre ya liboso na bata bo excuse nga ya liboso Jésus de Nuance abete eza orchestre azalaki na staff London hein? Staff London biso toyokende bangola toyoyoka orchestre moko ebimi na nsima biso rumba des jeunes rumba des jeunes ale ayokatisa ake rumba des jeunes na ndenge bamakambo elekaka na ba ezalaka baconcert na ndo passe na baekole na salongo mwa checking nana ye boyemba ndenge azalaka mwana balakisaka mosapi aponamaka abimi lelo aza na top ati kowanga na mabele ati kowanga na mabele mpo na toyebi makambo yango bati kowanga na mabele batika mabele evanda evanda tomoni echoke yo mpenza echoke ngai echoka ngai tosakrifie mo makambo ebele na makambo na makomine oyo ti tozwa mpe balara yango te tolona me tobuka yango bien te bato zuwa mwa babukela biso yango bato zuwa mwa babukela biso yango. Epesi nga mpasi moto okoya ngai nabanga na bandali nawanga na ngiringiri nga bato mosusu bayebi nga mwana bandala mpo na ye ngiringiri na age soki ya, ya 12 ans mais naza mwana ngiringiri naza mwana ngiringiri. Gladys Masamba, Gladys Masamba, balobi mama na Vena tokwei na mabele awa vraiment bana poto toa na ngiringiri. Hilaire Clark mwana nyoka cubreda, hein, balobi vraiment c'est désolant, esali pasi, esali maboma mpe moto aloba avec douleur ke mabele etikalaka mabele nde bajoli mayala ba ange koi bavie na biso bayula bol todefendaka mabele toye vraiment epai ya René Mundele. Bozomona azoloba asepeli te parce que bayebi ndenge balula esalamela awa. Soki mpe bana ngingi bafungolelaka ye maboko te nde ta mosusu mpe abima te nde abima te. En tout cas, il faut toyeba koreconnaître source, racine, place outi eportaka bénédiction, esalaka bien. Ya nde Mundele, bato nyonso baa na poto, bamasta na yo baolinga bayeba baactivité ekende. Baactivité ezali kaka tozokoba kaka na système ya libanki nasali kasa to coopérer. Mon boss Maki Champagne esika ali toyani toujours na cop tozocoopérer. Oyo ayebi ayebi. Oyo ayebi te ayebi te. Mike Champagne babi nzambe na bango, eh, babi Mike Bia Champagne nzambe na bango. Ntango tozotala tozomona, eh, Yolande Ibobo na États-Unis, naomona yaya na ngai Claude, papa Claude, ye alingaka nabenge papa Claude. Bientôt l'anniversaire de Manique de John Erogal Bumbu Selembao, eh, bientôt l'anniversaire de Manique de John. Donc eh, biso nyonso tozala wana na, eh, na koposte, eh, donc bientôt l'anniversaire de Manique de John, tozala wana, eh, na suka ya mwa tokotanga da na suka mwaka anniversaire ya Manique de John. Bawarrior na bawarrior nyonso toujours na attaque. Général Warrior a fêté anniversaire na ye. Babi fimbu na fimbu toujours. Abonnez-vous massivement sur Manique de John Tokos officiel ya ye moko Jonathan Kadima mwana ba mama. Alain Giga, mon coach privé, babi na Londres toomona Alain Giga vie na nga Alain Giga. Toomona Koko Arafat Makizembe, Angèle Muswahili Makizembe, eh, Angèle Muswahili. So tokoti na France tokomona bato ebele, tokomona bato ebele yango babi bamama Château Rouge ya bino yango wana. Nalela bino fort, eh, nalingaka bino makasi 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 makasi. Balobi Max Lwemba, eh, ndeko ya Dani Lwemba la Mongoloise, bana Pointe Noire bavili ya solo ya solo vraiment. Donc babi tolobaka ya solo. Babi Henri Pams, Henri Pams, naopesa bana membre ya Timo Zaza bambote ebele. René Mundele, tokomi kochute na émission na biso. Donc moi, mot de la fin, conseil, hein, balobi topesa numéro de contact et ça bien. Mot de la fin na ngai, napesi mbote na bamasa tu ya Paris, Luanda, bazala bomoko. Ngiringiri ne tombera jamais. Ndenge kaka tolobaka, les Somaliens, les Somaliens bosimbana. Gomeri Kashama, bana ngiringiri, mbote na bino esika boyali. De Napoli Pemba obosana frontière nde kaka tokatisanaka. Mbote na bino esika boyali. Yaka nde na kati oyo te bwana association moko te bozala nango ya bana ngiringiri oyo opesa appel na bana poto bayeba keno te mwa mutualité moko bayeba keno bosala yango ndenge ozala awa mpo yo mingimingi Lwanda, eh? Yo mingimingi Lwanda Kin, Lwanda Kin, Lwanda. Donc bino bana bwana mutualité, biso tosala na poto tosala 100 bandal. Non, bino na ngiringi bwana mutualité moko te, eh? Mpo na Lwanda bosanganaka ozomwa mpo ye mingimingi Lwanda Kinshasa yango na bi awa bozalaka na mwa mutualité te, mwa nkombo moko ya bana ngiringi mpo esala bino mpe bien. Bon, eloko wana epesaki tozalaki na mutualité ezalaki na mwa échec nde biso moko tozongi mikolo na mabele. Toza na organisation ya mutualité wana mpona moto asoutenaka biso mingi na bastar eza chaîne echale Général Defao Nzamba forme. Ye moto asoutenaka biso. Mutualité eyali, tokoinforme motu tu soki aza na besoin ya contact ya bana ngiringiri ayeba lidusu azwa numéro 090 43 15 236. Okoepele biso plus 243 090 43. 15 236. Donc plus 243 090 43 15 236. Moi, mot de la fin, ça va bien. Moi, balancement, ma banga et ça. Mot de la fin, ma sœur Coco Mizedi, ala na palin. Mundele. Abokoli nga na muteke, lelo natika sani yango, Nzambe abatelaka ye. Mon grand frère René, Hilaire Mizedi, aza na limete. Bana ngingiri tout nde nalingaka bino nde tolingaka commune na biso oyo baza na Paris batelema ma fille Souza Vena Teresa donc nasepeli mingi mbala nsima boya tokosola bien so topasola tokopasola bati kokosa. Merci beaucoup. On était là avec Ya René Mundele. Hein? Tokomi na suka ya makambo. Balobi, abonnez-vous massivement sur Fimbu na Fimbu et sur Manick de John Tokos officiel. Boyoki vérité polémique et katani. Tosilisi yango. Tokos.